Etanke. Etanke. Monsieur Félix. Mais toi, bovanda. Wazekwa. Monsieur Félix. Oui. Wazekwa. Oui. Ndoyi ya président na biso Félix Fatshi. Beton. Tala confiance. ya nga na manike bondimaki te ole mwasi baya na sale alandi mwasi na sala alandi mwasi na sala et puis tala chouchou Veux-tu m'épouser otuni te Manike est-ce que ondimi Charlie vit de loin na libala Ah, bah c'est bien. Eh, papa Siatula na monsieur le journaliste eh, Mike la Duchesse en tout cas ndeko na nga nyokwami mingi na vie ya monzemba célibataire Voilà. ye akoma kobeta mbunda ti na église likolo akomba bater célibataire donc euh, Ah, célibataire eh, oui donc bater wana ya mbunda ya mbunda donc awa kobeta mbunda donc euh, déjà tosalaki commission wana banda kala ya manike manike nde abanda koboya po te ye fo abala kaka nzora bon biso mpe famille tolobaki non pas de problème oyo akomona na liboso ye wana ndeko na biso akobala lelo videlo akomi marie alati bague rose toboyaki kolanda tozala na salle parce que soki tozali na salle libala yango ezalaki mwa compliqué tanto mwasi aboya tanto andima toyoki kaka aza na salon tolandi ye na salon mbala moko bague rose po kisinjora mpe bato Atindi ebele message. bakosenga Ah. ndenge fidele oyo okoma nzoto mike ye aza monene boye bitumba mokie ata yo kobeta ye mais vike oza susu na poa te abanda kotindiko kaka soki okwei ngai nayebisi bato ke non nazwi Kisinjora alobi décision moko mpona kobunda na kisinjora fo eza kaka kota mbetu kosebe po soki atilika kaka Okwei na niekese mbetu, ah. na parke nakwea na karo nazwa su bashoke donc eh, pare na nga Ah. ya libala ya nga na manike eza pasteur denis lesi mpo libala omoni mwasi soki obongisi na ndako famille bondimo te mokolo ya libala Ah. Eh, tokwea kaka na batampo Eh, ya denis lesi ye nde aza gouverneur na biso ya ya libala Eh, et puis bato ebele balobaka denis Lesi, eza hydroquinone non Mm. biso toyebi témoignage ya pasteur denis lesi Mm. akendaka cope na angola Ah. guerre ya savimpi na eduardo bon zamba babwakelaka bango nde bagrenade ekweyaka milinga nde moto esalaka nde wana mikolo ka milinga c'est ça Na qu'on femme appelle à Tamar la, pe à portugais milinga. eumeu tafalidado Ah, com licença com licença faz favor ah você katuni yeah. olobi mais wana trompete ekendaka bongo ekendaka bongo bandeko toza awa tozosala libala na famille de loin awa na poto biso moko basemeki biso moko babokilo biso moko batala mwasi biso mo tolie mbongo tozwi bacostume me likambo ekamwisi biso nde tobali maneki yango tokuti ye na zemi moko ya mokie ya mokie nzoka bazemi ezala modele na modele zemi monuke ya mokie ya manche courte ya mokie soki mwana yango nde totali na échographie mwana yango tozomona kaka suki ebele soki tozwi bato ya kozala ministre ya justice mpo bato mikolo bazotika kaka totika suki le miso mwana yango akozala moto bana bamonaki ministre ya justice na suki bakomi ta kotika suki mwana aza moke Eh, bokangaki suki ekolo wana mon papa hein? mon papa constant constant mutamba Constant Mutamba mikolo oyo soki apesi candidature soki Fatshi asisi na 2028 ye apesi akozala Mobutu alobi parce que aza na baide na elobeli ya Constant ozomona ngo nalobaki na bino eke obombi kolona tokokanga yo na mama na baboti na yo kaka donc elobeli ya Constant ezokende neti Mobutu moko moke continue mosala osisi na bakuluna to vote après bakuluna babanda koboma banani Ba internautes. Ba internautes. Ba youtubeurs. Mama na ngai. Malika alobi après kaka bakuluna so basiso boma bango nyonso. Bakoteli. Bakoteli. Boma ba Sarah Tola. Mama na ngai. Boma ba Gloria Olangi. Mama na ngai. Boma banani oyo batiktoke baya mpe bakarine mokonzi ifo babanda bango apres kuluna kaka ministre banda koboma biso voilà akokiti na bato ya théâtre totikala kaka biso mibale la duchesse boma bango esobe baboma ye ye kuta kotikala te boye vraiment ye pena kuluna tala kuluna kuluna ya maloba kuluna ya bogar boye nde toza manike na ndenge mabe te nde toza biso nyonso na bavie nani bogar kopona mobali no vie de loin te yo moko loba wana akati mabe akati mabe pona manike alobi nani bogar président nani bogar vie de loin yasa ye Hey, omoni bapeti oyo mpo tosala selfie makambo somo aloba te amisi yo na ngai naleleki na kibogar voilà vie manike longwa na pembeni voilà yaka yaka amisi bato baomona olinga na bogar na nini naza plus âgé ke yo nakoti bana ebele ke yo nabali manike na miso na yo oleki ngai na bogar na kinini yo ozokanisa oleki ngai na kibogar oleki ngai na nini yo misi oleki kaka video na kibogar na bassin na bassin donc so na comprendre bien bato basala biso tozala bango ye Mister Siatou na maternité na maternité à l'hôpital nakangaki bagenou nayokomoka pa bato na maternité à l'hôpital nakangaki bagenou te nafungolaki mwana bima donc apambola yo congo congo ah bakodemain pese elongo obetaka boye ya redi boye wana ezala nini bongo ya redi boye bien fort na invité bato le 18 janvier oyo na bruxelles salle bon président grand casino bruxelles village voilà toyebele donc toseka tozala na icône Les gens, vous au président. Donc, ye aza icône. Aza icône te. Irecho. Ifour. Ifour. Icône ba ba nini ba. Ba biloko akoni. Ba koni ba nzete koko. Ba biloko na koma icône. Irecho. Irecho. Oh bato bakosaka biso poto eza cimetière ya baartiste luvunu. Duchesse opesa makambo, Anse Luzulu opesa makambo. te en tout cas papa ezalaka biso te na bacomédie ezalaka bongo te comédie ezalaka na makila voilà soki eza bongo bolukila oke eza cimetière ya baartiste lokuta na biso esimba te comédie babotamaka nango voilà ngai nde babotanga nabetisa bino secret moko ngai nabotama lokola bino nyonso te boye nga na makolo awa kobukana te soki basimbi yo wau na wau salon fm wau na wau na ngoini plus beauté oyo nazwi awa tala ndenge esali wau tata komisa bavilain to bavilaine baoyo nyonso batie tetu ya koya na salon fm te mobikisi abendi hein likolo nango yoka yoka elengi osimba mobikisi na tendresse yango ozobala te oui yango ozobala te obala ndeni oh mobala bato ozosimbe makasi oyo ça se fait pas oyokaka te na église ntango balobaka nabala yesu nabala yesu yesu ye aza wati maboko na eza na elenge ya lisala soso oyoki yango ezopia pongi oyoki yango mama ekoki mama ekoki akontinue mobikisi yo nde kende tika mobikisi abebi na poto akona malili eza awa Fidelue. Mike naza na bakanda moko donani nazonga poto babengaka nde ya papa chéri na bacomédien mes condoléances na papa chéri wenge mobimba naolinga nazongaki l'esprit ya jdt bomoni coiffure Bon esprit. Mobembo, tala ndenge nakei koluka. La vie mobembo, natiki yanga bolingo. Voilà. Nabale. Salon Fire Salon FM. Nao comprendre que Mike abanda oya a. Tuka mosala kitoko mani Niclet. Bravo. Fire basket. Atikala ne bolumbu fulufulu ekota mais Okangi. Baomona. Baoza nde courage ya Casino Fire basket. Na mewa. janvier oyo. Donc bamisa bino. Donc mpona ye pala fona leka pa ba duchesse naleki pa ba vieux Tito namoni vie nanga phénomène et tout. Na collègue nanga mokwata. Pesa ngo mpena tala bimisaka bimisaka kwa oyoki nani bango na mbala moko Chimba makoki na butu mosusu ezala mpe vie soki ya kovanda nabongisi ye mpe déjà po mwa video totiaka nzembo totiaka nzembo. Ah, ok. Soki otiaka nzembo. Ezala polémique te. Yakanga soki bafoto kandi basala boye. Eh, pardon. Tika nde koloba.